Mosani ya basketball ya kala ekolo Congo Democratique na NBA Dikembe Mutombo azali ko koba lisa lisi azali ko zwa na l'hôpital na Atlanta awa na États-Unis pona livimba na bongo na ye. Ba colonel Babalé ya FRDC Désiré Lobo na Jean-Marie Diadia Wadiadia bazali ko sambisa ma uto mikolo mitano liboso ya tribunal militaire ya Nord Kivu pona bokoyisa mi ya bunagana na maboko ya batomboki ba M23. Ba colonel Baye ba fundami ko kima munguna kosundula bibundeli pe masasi kobuka malako pe kobotola misolo ya leta. Mbula materi ya Ethiopie sakoli mokano ya kozwa bokonzi na mabanda mampepo pe bibungiseli bisusu ya ntina ya nor ya mboka pona koyanola na bitumba ya mampinga ya etuka ya Tigre. Batokoleka motoba bakufi na bibundeli ya makasi Rusi ebeti na ekolo Ukraine. President Volodymyr Zelensky ya Ukraine alaki ete masasi ya mampinga ya ekolo Rusi makozala na makoki ata mokete ya kubuka bayi Ukraine.